Continuité de la même chose. Ce sont des questions qu'on se pose. Vous devez veiller pour que tozwa bon résultat. Sinon te tokoya kokwea na piège. Maman, moto lokola Kamerhe, moi je ne croirai pas à Kamerhe jusqu'à ma mort. Kamerhe, c'est un traître de son état. Je ne peux en aucun cas croire à Kamerhe. Kamerhe, c'est un élément de la majorité qu'on utilise jusqu'aujourd'hui. Kamerhe ndenge ozokomona ya. Na expliquaki bino que na 2011, pendant que Lutundula oyo bazo entouré Félix lelo, Lutundula à l'époque bamodifie baélection, balongo nani, mode ya scrutin, balongoli yango na deux tours, batia yango na tour moko. Félix, nani, Kamerhe savait que ndenge toza bo, élection kozala na deux tours te, tokozala na tour moko. Donc toza na droit na erreur te, il faut tosangana comme un seul homme pour tobengana Kabila na pouvoir. Tu t'imagines, Kamerhe à l'époque aboya kosangana na Tshisekedi, apesa Tshisekedi condition: soki alingi basangana, anome na déjà premier ministre bien avant nano bazwi pouvoir te. Ya lokola moto bozotambola sikoyo, olingi alaka yo déjà, so bolokoti 5000 $, opesa combien? Bon, nano bomoni mbongo yango te, ndenge nini akoya kopesa ndoto ya baba akenda kokabela 2000 $? So tolabokoli 5000 $. C'est comme ça que Félix était en train de demander et nani, Kamerhe était en train d'exiger na père na biso Etienne Tshisekedi. Et Tshisekedi, sage qu'il était, il a refusé. Kabila azwaki 46 na maponomi, opposition ezwa 54. C'est-à-dire soki opposition ezalaki unie, Kabila n'allait pas diriger ce pays. C'est parce que tokendaki en ordre dispersé. Moto asalaki bajeu wana ezalaki Kamerhe, aréduire bachance ya Tshisekedi na Est. Lelo tokosangana na bango te, lelo tokoki kosangana na Kamerhe te. Lelo Kamerhe aya kokota na kambo ya front anti Kabila. Ntango tokomi na mise en œuvre ya accord awa, balobi totia CNSA, Félix abima premier ministre, kote oyo na CNSA totia Pierre Lumbi. Bato batelemelaki yango nani? Eza MLC, F bazali batelemeli yango, Kamerhe mpe atelemeli yango. Bango mibale bato babundisaki Pierre Lumbi pour que azwa place ya CNSA. Lelo bakoya mpa na biso kosala nini? Eza lokola omoni Satana akomoteya bolingo, azweli Bible ya sika wapi? Satana ateya bolingo, azwi Bible ya sika wapi? Bolamuka, Kamerhe aza virus. Bolamuka, Kamerhe aza virus, Kamerhe aza mercenaire, Kamerhe aza mercenaire. Kamerhe aye koboma biso, Kamerhe nde aye koboma biso. Bokeba, jeu moko eza na sa ezosalama. Fungola miso place bozali. Kamerhe nde aye na virus wana, Kamerhe aye nango. Vous devez être prudent, vous devez être prudent. Kamerhe soki azangi pouvoir, akomaka opposant; soki azwi pouvoir, akomaka sauveur. Kamerhe akendaki na camp Tshatshi mpo na kosauver Congo, tosuki wapi? Kamerhe akendaki na Cenco mpo asauver Congo, tosuki wapi? Kamerhe aza moto ya baintérêt. Soki ayebi ke baintérêt na ye eza rassuré, akochange discours. Lelo tosuki wapi? Toboyaki Kamerhe. Kamerhe alobaki Kabila kotambola likolo ya bibembe na biso. Kamerhe alobaki soki Kabila asali élection te, soki calendrier électoral ebimi te, bakotambola likolo ya bibembe na biso. Kamerhe achangeaki langage. Caméléon aye na ngambo na biso. Bokeba, bozobokola nkosi. Diaspora, bolamuka, bapekolo balamuka, tokomi na danger du fait que Kamerhe aye. Babazaiba wana, tokondima bango te. Tous, ils sont dans le même sac, bazwaka jeu ya majorité. Les Bazaiba et les, ils jouent le jeu de la majorité, bayebi eloko baza kosala. Donc nazo s'inscrire en faux. Bato ya kobunda na bango eza baFranck Diongo, baza na prison. Bato ya kobunda na bango eza baMuyambo, baza na kati ya prison. Bango wana nde bayebi makambo wana oyo toza koloba sika awa. Muyambo alobaki jour Kamerhe akoya na rassemblement, ngai na longwe. Pourquoi Félix azobosana mémoire? Bakombata ebele batikala bilongi ya kokatana. Bakongole ebele lelo, bakombata ebele, soki otali bilongi na bango, bamisusu batikala bainfirme lokola bakuluna, bamisusu baCV ebeba, bakota bakasho plus de 8 fois, 10 fois. Non pas que bayibaka biloko, mais bakanga bango mpo na lutte ya démocratie. Lelo osangana na bato, naza contre même baGecoco ndenge bakoti na UDPS. Je suis contre cela, je suis contre cela. Bazokotela bino bainfiltré sange. Bofungola miso. Parti oyo ya UDPS eza parti ya Félix ete, eza parti ya peuple. La force de l'UDPS, c'est d'abord le peuple, ce n'est pas le dirigeant, c'est d'abord le peuple. On n'a rien à voir avec nos dirigeants, mais c'est d'abord le peuple, c'est ce qui nous importe. Bato faut bafungola miso. Donc front anti Kabila, bokobunda na Kabila na kati ya kana ye. Bolobi bozobundisa Kabila, mais moto aza pembeni aza déjà Kabila. L'adversaire a compris: lorsque vous êtes fort, il ne peut pas vous attaquer, il doit vous contourner. Il nous a contourné. Envoyer Kamerhe dans notre temps, c'est de nous contourner. Peuple bafungola miso. Okay. Merci.